Boza bibana Paris taba yango taba ya lengi lengi yango yo. Boleki wapi? Hein? Tabesa ka moko na Paris pa mama Rika. Ouais. Numéro za moko 07 58 78 77 68 na Paris. Bobenga taba yango yo bolia ko ya ko ya taba. Taba tuna. Tabande makambo. Tabande. Yango yo. Bomoni ebele hein? E sala madame te. Ebele ya taba, hein? Talaga taba, elengi, hein? Tonton jamon la, imbong e sila on a poche le kola tabo. Ola nengotina ndako, yo bongo la taba.